Alléluia. Balingami katina nkolo mbote na biso. Et komi moma oyo nzambe asalisa ngai na yo po ete to partager o nini ya motuya nkolo Yesu alingi kokabola na nzela na ngai elongo na yo. Na moma oyo mwana na nzambe se disposer ta na yo pona koyoka maloba na nkolo. Nzamba sungi biso na tango oyo toko ko partager elongo na ba yenge bene na mokanda na biso ya Jean chapitre 5 verset na yango 1 tikino na 16. Makomi na nzambe lobi nini? Afa totanga maloba na nzambe, nzambe ya lola asala biso grâce. Nzambe ya lola asala biso grâce pona koyeba ko yoka maloba na ye na mwatango apesi biso. Ezali na mosali na nzambe na kombo ya Pasteur Frank ngayo nazali boso na bino bayenge bene tozo partager o nini nzambe a sungi na moma oyo toko akayeba koyoka na tango oyo. Nzamba sungi ngai na mokanda na Jean chapitre na biso 5 na zongi lisusu verset na biso 1 tikino na 16. Tokangi misu ngai na yo pe tobondeli nzambe pe na sima na yango tokotanga makomi pe toko koyekola makomi na nzambe. Tokangi misu na biso pe tobondeli nzambe papa na biso na likolo. Na moma oyo totiki yango na maboko na yo, nzambe oyo ozali le maître de vouloir et de faire, pe oza maître ya temps na circonstance na moma oyo ozoko sunga ngai mosali na yo po ete tokabola maloba na yo na moma oyo na bayenge bene na yo. Na yango wana nzamba lola ebandili pe kino suka ya mateya na biso ya mokolo na lelo. Yawe na biso kamba biso, Yawe bandelo zala alpha pe na suka nango zala omega. Le bandelo zala alpha pe suka nango zala omega. Kato lolenge okontulaka maloba na yo, kato lolenge ozalaka sima maloba na yo po okopisa yango nzambe. Dispose mitema ya bana na yo, nyonso akozala na problème kati esika oyo, tanga koyoka mateya na yo, elata nzoto na problème na ye, po ete ye azwa solution na o nini ye azokotungisama nango na bomoi na ye. Na kombo na Yesu Kristu, nde tobondeli betolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci bayenge bene kati na nkolo, totangi makomi na nzambe. Bible zoba na biso na mokanda na Jean chapitre 5 verset nango 1 tikino na 16. Sujet na biso moko na lelo ezali na piscine ya Bethesda. Piscine ya Bethesda. Toyebi biso so piscine ezali eloko nini? Piscine na monoko na lingala babe yango liziba. Na monoko na français tozobe yanga piscine. Pe na ba monoko musu peza na bakombo nango. Mais nzamba lola alosunga ngai na yo toyekola piscine oyo tozoyekola moko na lelo ezali lolenge moko ndeti ba piscine nyonso te. Na yango na kolandisama na maloba na nzambe tonikoyoka na moma oyo tango tozotanga yango pe na sima nango molimo na nzambe akosunga ngai na yo toyeba kolimbola yango to comprendre nini ya motuya oyo ngai na yo tokoki kozwa kati na mateya na biso ya mokolo na lelo. Mateya oyo ezali mpo na ngai, mateya oyo ezali mpo na yo moto ozoyoka yango, mateya oyo ezali mpo na bandeko nyonso oyo tozolanda yango na kombo na Yesu. Amen totangi. Bible ezoloba sima na yango feti moko ya bayuda ezalaki. Feti moko ya bayuda ezalaki. Yesu akei na Yerusalem. Liziba moko ya moke kombo na yango ezalaki. Kombo na yango Bethesda. Kuna ezalaki na babeli ebele oyo bazalaki kozela tango nyonso soki ange oyo azouta na likolo tango moko boye abandaki koya na bapoko asoka ningisi mai moto nyonso oyo aza na baproblème na ye nyonso
tango akokweya moto na liboso na liziba wana Bible soloba ete ye azokozwa lobiko na ye na problème nyonso oyo akoki kozala nango na maladi nyonso oyo akoki kokuta masana yango tango ange akoya po aningisa mai ye tango obwakama tango okota na piscine ya Bethesda ye akozwa solution na maladi na ye akobika to pa kozwa solution na problème nyonso akozala nango. Alléluia, amen. Alors Bible soloba nini na kati na piscine ya Bethesda wana na ebandeli nango Bible soloba na biso ezalaki na porte moko ya ba brebis. Pe à part porte ya ba brebis, ezalaki na 5 veranda. Na 5 veranda wana, na veranda moko na moko, Bible soloba ezalaki na ebele ya ba maladi. Ezalaki na ebele ya ba maladi oyo babandaki kolala to pe kozela. Na ba veranda wana ezalaki plein ya bato na ba problème ya ba maladi pe ba lolenge na lolenge. Badalaki kozela kaka tango nyonso mai ange tango so ya koningisa mai oyo akokweya moto na liboso ye akozwa lobiko oyo ezowuta epai na nkolo ye moko. Alléluia, amen. Bible soloba nini lokola ezalaki na 5 veranda wana ezalaki na ebele ya bamaladi oyo bazala kozela ange tango nyonso ya okika mpo aningisa mai po ete moko akodinda azwa lobiko kange na soloba. Mais eloko ni epesenga etiaki ngai natala ka makasi na parmi abeli nyonso bazalaki kovanda kati esika wana Bible ezoba na biso ezalaki na moto moko. Moto wana abela pendant 38 ans ya maladi. Bible définit que azalaki moto moko akufa makolo. Toyebi te eloko nini esala eke mpo moto wana akufa makolo. Ezala ba maladi mosusu soki mpe eyeli moto et affecté pe makolo ekufi. Ezala ba maladi ya lolenge na lolenge pe soki ekuzwi moto et touché ba secteur musu pa nzota mutu ekufi ezosala su malamu te. Alors Bible ezolekisa biso ezalaki na moto moko abela pendant 38 ans. Alors moto wana pe ndenge abela pendant 38 ans ye pa azalaki kaka parmi bato bafandaki na les 5 veranda wana. Ye pa anda kozela soki mwanze na Nzambe aye aningisi mai tanga oningisa mai oya kokota premier asala nini kozwa lobiko kande tozoloba. Alors piscine ezali nini? Piscine ezalaka na nde toyebeli piscine eza eloko oyo moto asali na maboko na ye liziba moko moto asali na maboko na ye soit asala ngona biti moko songolo soit azoboko na mwa bambisi na ye soit azosala mwa liziba biloko moko songolo ye moko yebitina na yango soit asali liziba wana esungaka ye azwaka lere musu mai abwakaka na bilanga ube mosala moko songolo. Alors liziba oyo nazoteya na pokwa na lelo eza liziba ndeti baliziba nyonso te oyo yebi. Alléluia, amen. Alors liziba onga nazoteya awa eza liziba oyo esalami na maboko ya bato te. Eza liziba oyo moto moko te ya tololenge wana kaka salaki yango. Eza liziba oyo ezali différent na maziba nyonso oyo koyeba po moto asala aluka ase retrouver. Mais oyo eza liziba oyo nkolo ye moko asalaki yango na lolenge na ye ayebaki liziba wana ndenge esalamaki nkolo ye moko. Bible defini na biso te ke liziba wana ezalaki na moto moko songola asalango. Bible yesu soki ezalaki na liziba moko na mboka wana ange moko aza kouta likolo soki akiti aningisi mai soki eningani oyo akokwea liboso azwi lobiko kouta epai na nkolo. Amen, amen. Alors eza liziba oyo eza différent na maziba mosusu. Eza liziba oyo teke moto asala mitere moko songolo mpe pesaka misolo. Eza liziba oyo ezopesa bato bomoi. Eza liziba oyo ezopesa bato bavie. Alors liziba ya Bethesda ezoreprésente comme si une grande église. Ils ont représenté comme une grande église. Pour la kotalana ebandeli ya liziba Bethesda ezali na porte de brebis. Tu dis porte de brebis ezali porte oyo ya bampate. Alors porte oyo bampate faut koyeba ke ezana mokolo na bampate. Alors mokolo na bampate eza oyo azali mokolo na lingomba. Alors mokolo na lingomba ezali nini? Ezali Yesu Kristo ye moko. Hallelujah.
Amen. Yango le tel ça lisibana mona angona révélation par la grâce de Dieu, et ça comme une église. Na quatre églises na nkolo, ezali esika ba bate ba kenda ko soafi. Eza esika ba bate ba kenda ko solobiko. Eza esika auto kenda ko yoka masapote. Eza esika auto kenda ko yoka ba histoire te. Eza esika auto kenda ko ba ainsi dit l'Éternel, na ndana ba sali na nzambe, tango zobima, ezwana ba miracle nango, pena ba solution nango, na ba problème nyonso ba bate ba koya nango quatre églises. Amen. Amen. Yango no moni eloko ezali siba, ezali mateya oyo eza ngai motei, eza bato oyo tozo yokango, mateya eza pona bato nyonso poto se retrouver. Alléluia. Amen. Yango no moni ke lokola na entrer nango, eza la porte de brebis, eza représenter la porte de l'église. Po ba brebis bazali ba pate oyo ba yaka kati netonga pona boka maloba na nzambe. Alors pate na pate azaka na problème na ye. Et puis na kati ya porte de l'église, Bible ezolo balanga piscine na Bethesda, so au côté dans la porte de l'église. On peut remarquer les 5 vérandas. Les 5 vérandas, par la révélation de Dieu, nous avons ma commune en Zambé. Nous avons le 5 qui étaient, nous avons le col, nous avons 5 ministères en Zambé. Alors, nous avons Yemoko, avant de capena na 4 églises. Nous avons Yemoko, avant de capena 4 églises, pour être dans le sala na ezo salama, pour être la solution zwamaka, pour être dans la kasima malobanaye, pour appeler ça comme solution, na ba onyo so babele la kaye. Alléluia. Amen. Yamal moni, Bitsina Bethesda, ils ont présenté l'église de Dieu. Quand ils ont présenté l'église de Dieu, où se trouvent les brebis, les bandits portent les brebis, les brebis, les brebis, pour la solution au problème nyonso. Alors, moi, c'est oya uta katango nyonso, aka koningisa mai, pour être moteur au kota liboso, pour azolobiko. Par la révélation de la parole de Dieu, et ali kolo yemoko, aningisa mai, pourtant ya oningisa mai, oya kota pour azo solution. Alléluia. Amen. Yama moni 4 églises. L'église de Dieu fait dans la tombée. Les 5 ministères, ils ont représenté la présence de Christ. Yemoko 4 na lingomba. Alléluia. Gloire à Jésus. Parce que comme on a ébélé na bateau, ébélé na maladie, ébélé na problème, vandi 4 na 5 véranda. Parce que ce véranda na véranda, ils ont la solution à problème nango. Alléluia. Amen. Dans la vie d'un chrétien, il faut au 5 ministères. Quand 5 ministères est vendu dans le problème est qu'il y a. Likamo est qu'il y a. Quand il y a, et quoi le ministère il y a la maîtrise de soi et maîtriser le problème. Ton problème est songolé sur et quoi n'a pas moyen mbalmo personne a fruit de l'esprit, la patience à maîtriser en haut. Ton problème est qu'il y a et quoi n'a problème le fruit de l'esprit, la tempérance à maîtriser en haut. Il y a un autre la Bible les 5 ministères, ils ont incarné la présence de Christ. Yemoko nabomoya kibonzambe. Alléluia. Amen. Alors, et l'autre c'est que intention à kasi kat dans la piscine à Bethesda. Oyo, Bible zoloba, ezaki na moto moko akufa makolo pendant 38 ans. Moto nanga na ebike, ninga kufa makolo pendant 38 ans, peut-être nanga kona e famille na ye, babosana ki ye. Peut-être que famille na ye, babwaka ki ye. Peut-être que à comment une charge quand ta famille na ye. Maintenant mais qu'on pousse moi raisonnement. Le lengeni ni mutuana a uta ki na ndako esika. Oh ya banda iko bela pendant 38 ans aya comme la piscine à Bethesda. Peut-être ayoka ki sango ya mkolo. Ayoka ki sango ya maloba na nzambe. Ayoka ki ete eza na piscine moko Bethesda. Eza na esika moko boye. Ezo pesa bato solution na ba problème na bango. Tant que vous poussez, vous avez solution à problème. Alléluia. Amen. Ndeko wana na ebi ke feza la bandeko na ye, moto basunga ki ye, ti aya na piscine ya Bethesda. Bilo zolo ba ete, mon côté ayaki pa ina nzambe azonga ki lolenga yaki. Quel que soit problème mutakoza anango, soko kwei na si ya makolo na Yesu, o aza solution ba problème nyonso na bomo ina biso. Okozonga logolenge oyakite. Pepe besoin ba ete azalaka sima maloba na ye po akokisa nyonso po ete akokokosa soko mokete parce que aza sima maloba na ye po akokisa ezalini posa na yo na ba problème to tumisa bo moina yo. Alléluia. Amen. Yango wana ndeko wana yaki 38 ans afande sika wana. Tango nyonso mai koningana. Bible solo ba ete tant que vous avez un makasi ya pusana akota okomona moto musu akoti ya sur retard
Tant que ça linga, awela, akota pas le biko la maladie na ye, makolo ezali makasite, nanya kotombo na ye, pour aboka ye la piscine à Bethesda. Ndeko, yo lelo malade na ye jupete, peut-être pas même 200, pas même 300. Mais tala lo lengo zo tungisama, tala lo lengo zo lela, eza mabete. Moto nyonso onzo teza malamu te, moto nyonso otungisanga mo songolo, esengeli ete amitungisama. Mais au moment où tu as yo moko te Bible ezolo ba ete boya na mikumba na bino epai na ngai bino bozali charger ngai nzambe na bino na ko décharger bino. Autrement dit moto nyonso na problème na bomo ina ye esengeli ete abwa kaka makambo wana nyonso abwa kaka problème wana nyonso epai na nzambe apesa ka solution na ba problème ya ba o bazana elembo na ye. Alléluia, amen. Moto ata kufaki makolo na ebete passe ça qui uta tango molai mais kotali sa maboye on dira ça ka ne liki a songolo un jour à cause de solution au problème na ye na maladie au mena uta 38 ans ndeko ne lokoni salama ki na bomo ina ye ya mo bible zo ba ete nzambe na biso abikisaka bato na temps oya linga il fait chaque chose à son temps na moto ani ko sala pe na moto ani ko sala na moment oya ni ko sala. Soki yo obelaki malaria nzamba bikisaki yo na lolenge moko songolo eliko lo bateke moto musuba belika malaria lokola yo pe nzamba obikisaka lolenge abikisaki yo te nzambe abikisaka bato na lolenge ye aliko bikisela moto na kibonzambe na ye toyebi na piscine de tese senga ke bato nyonso afo bika fo kota na mai mekola nzamba na maloba na nzambe makomi na nzambe nazomona mama oyo te, tope ndeko oyo te, tope papa oyo te, soki moto oyo te azaki maladi pendant 38 ans. Ya bikisamaki lolenge nyonso te ndenge anja banaya koningisa mai po ete adinda azwa lobiko. Mais ya bikaki oyo nazobenga la guérison moko spécialement po na ye. Ye akutanaki na nkolo face à face. Pe kola tunaki ye. Kola tango ye na piscine à Bethesda. Abani kokota na kata wa veranda. Weza mwa commentaire po évangile ezo mwa kilo. Po kokuta na ye, kolo kuta na ye seke kola kota ki abane ko tambola. Mais Bible signifie en côté Bible zo bakaki. Kola tango ye akuta na mwasi wana. Aye directement akuta na mwasi wana. Atuniye, akuta na moto wana, akuta na ndeko wana. O Bible zo bakaki abuka na makolo, abela pendant 38 ans. Bible zo ba bisoke. Moto wana bela pendant 38 ans. Kolo akutani na ye. Tango kolo akutani na ye. Amoni ye mbala moko. Ayebisi ye. Olingi na sala na onini. Ndeko wana kenaki par les deux chemins te. Mais moi commentaire on a sali. Ndeko wana lobeka na kolo na lingi na bika. Peut-être ndeko wana meka kolo mama mokia bala na kolo na lingi na bika. Moi révélation Saint-Esprit, ndeko wana lemsa lobeki na kolo. Abi kolo. Alobi papa. Ndeko tala ebela bato tozali awa. Tango nyonso ange tango boya aningisa mai. Soki na sale fort ponga na kendelo kama kolozo sala teza kokufa. Pona kuaya nazo lobiko. Omona moto liboso sala lekaki akwei ngana zi retard. Polisi besa aka mutu moko soki ange aningisi okwei ozilobiko. Mais ndeko wana yebaki te. Oya azopesa rapport tango nyonso na olingana kota moto akoti deja akwei abiki ayebaki te ye nde mokolo na lisiba. Alléluia, amen. Soki ayebaki ye mokolo na lisiba alingi alobaka ke mokolo na lisiba lokola yo moko ye nalingi kuba explication okota so na lisiba te mais apesi nkolo explication na soki nango bika nkolo nalingi nabika po ezalaki ntango nyonso awalinga koforce akota moto ntango olinga kota ye azwi retard ya kokota yango nomoni ete ndeko na ngai komitumisamaka te komilelaka mingi te kola yebi lolenge nini akopesa solution na problème na yo bamosusu bakozinda ntango na liziba ntango ange ayeningisi azwi makasi azindi na liziba lemsu mpe okanza kozwa lobiko na liziba lemsu nkolo ye moko akokutana na yo loko akutanaki na ndeko oyo oyo atunaki ye ndeko lingi na se elo nini kola yebisi ye ntango yo alobi na ye
na lingi na bika kene pa les deux chemins te akika na chemin moko abi kolo na lingi na bika kolo abi na ye joie etoko na yo telema pe banda kutambola ndeko wana mitunaki te nakosala ndenge nini nga makolo na ngai eza kobukana lolenge nini nakose toko na ngai natelema natambola. Haleluya, amen. Nga na otalaka ndeko wana ti moto koma na niveau obeli 38 ans ozotelema te baye kobwaka penepene na liziba to mpe baye kobwaka penepene na eloko moko ezopesa solution me yo ofandi moto moko abimeli yo obela no 38 ans alobi olingi nasala na ondini so mpe moto mosala nga alobake nakozwa toko ndenge nini natelema ngai makolo eza ya kolemba nakotelema ndenge nini mpo natambola na toko me nakotelema ndenge nini me ndeko wana se posaki bakestion te eza lolenge ndeti yo lelo ozopose bakestion ngai age epusani nakozwa mosala ndenge nini ngai kutu ndenge naza boye nakosomba motuka ndenge nini ngai kutu ndenge naza boye mokoli na kosomba esika nana yebi so kosomba esika te nana yebi so beposa oyo kantana na vie na yo un jour okozwa yango te nayebi so ndeko na ngai epai ya nzambe impossible ezalaka te bato mosusu bakomona impossible mpo na problème oyo ekangami euta ntango molai me epai na nzambe impossible ezalaka te Bible ozoloba ete o nzambe azomona yango te biso tozomona mpe Bible ozoloba ete ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Alléluia, gloire à Jésus. Eloko moko te epai na nzambe ezalaka impossible, eloko moko te liboso na nkolo na biso ezalaka impossible. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ndeko na ngai situation na yo eza lokola ya mama oyo to pe ya ndeko oyo to pe ya papa oyo to pe ya mwana oyo to pe ya leki oyo to pe ya tata na biso oyo to pe ya noko na biso toyebi te. Eske mitala malamu yo kopsi déjà 38 ans na problème oyo oza nango nazoloba na moto moko lelo soki problème na yo nani kopsi 38 ans te toza na défense sikoyo toza liboso ya likamba 38 ans tosala so examen de conscience na ngai na yo tobundela siko likamba 38 ans toresone siko likamba 38 ans ngai na ndeko na ngai kolandisama mateya oyo ya piscine ya Bethesda ndeko oyo azwaki guérison oyo eza spéciale particulière mabenga yango une guérison particulière oyo ezali kokokanisa na baguérison mosusu te basolution moko particulière yango ozomona problème nango ndenge ezowumela bongo mpo solution nango ndenge ezwama ekozwama ndenge bato nyonso bazwi solution na problème na bango te. Halleluya, amen. yango moni nkolo oyo tikala problème na ye ewumela ezwa ntan wana mpo nini azobongisa yango mpe azolamba yango mpo ete ayebi un jour ntango opesa solution na problème na yo okomprendre ke problème oyo ngai nauti nango ntango molai ezaka même problème oyo ndeko azalaki nango ntango molai mais solution na biso eza ndenge moko te mpe baresultat na biso na monta na miso ya bato boye ekozala ndenge moko te mpe nayebi ete likambo na yo ekozala sujet oyo ekebenga bato ebele na nzela na nzambe ntango mokolo nzambe akopesa solution. Alleluya, amen. ndeko na ngai kolelalelaka te vandaka na kondima lokola ndeko oyo akufa makolo azalaki na kondima pendant 38 ans quelque part bandeko aussi l'espoir mais atako bandeko aussi l'espoir mais andime kake nakende penepe na piscine ya Bethesda peut-être nakoki kozwa solution kolandisama ndeko oyo comme so ndire azalaki mpe na kondima kaka parce que buta koma te na niveau 38 ans beli bamemie baketike place mo bato bazobika bato bazokota aotala bato bazobika avandi kaka nga na kondima ete ndeko wana azalaki mpe anelikia te un jour akozwa solution na problème na ye. ndeko na ngai yo mpe ezalaka anelikia lokola ndeko na biso oyo zalaka anelikia lokola ndeko na biso oyo nazopele na suka ya prédication na ngai ndeko na ngai nayebi te tokota na pensée ya mateya na biso oyo ya pokwa na lelo tokota na pensée ya oyo ezali mateya na biso ya piscine ya Bethesda oyo ya pokwa na lelo tomizonga kati na biso mimona problème yoza nango sala calcul toana comparaison ya likamba 38 ans awa soki problème eza ya 38 ans ndeko na ngai naana kondimake nzamba opesa solution soki na leleki 38 ans te ate leki nzamba lola apesa solution mais naana conviction kande na oteya boye nde na oteya boye
Nandimi te que Saint-Esprit n'a révélé que l'eau moko te que ndena ote a besoin na bato moko boy malade ne pe ko kita à 38 ans. Na jino nous révélation moi Saint-Esprit. Par rapport à la parole de Dieu nzamba o confirmer ngai. Ezana moto moko te peut-être à comme à 38 ans. Na maté na ote na moment oyo. Soka zalaki peut-être Alinga peut-être à se manifester par rapport à la prédication de Osala. Mais n'a dit que ata problème na yo et comme il peut na 38 ans, ata ko kina 38 ans, n'a dit que nzamba lola a peu solution. A kotika yo te, pe a peu solution pour la kojabia na problème na yo. Ndeko na ngai. Tozo kene pele même na suka. Yango na émission ndeko na ngai. Tomita la malamu. Tomizonga kati na biso malamu. Moto moko te kat na sena moya mokili oyo ezala serviteur de Dieu ezala mwana na Nzambe ezala personnalité moko songolo kat na Eva Nzambe azangi ta problème moko azali te kande bi bezo ba ete moko ta koka kat na sena moya mokili oyo biso so mekola mata ko la sala lokola lolenge moko Kristo tant que to tu kat na sena mokili oyo problème ko zanga kat na moto ata mokete et dans la poème makasi et dans la poème moko songolo motako zanga likamo songolo zate yana zolo belela awa et dans la poème moko tumisa bo moina yo et dans la poème moko mona mopamba comme on ngeza ka problème parce que problème est à niveau na niveau ya likambo c'est le moto azanga problème c'est le nzambo azanga problème o asali ko na c'est lui-même le Saint-Esprit nzamba lola o azaka na problème soko mokete o ndazaka likolo ya problème parce que ya sala mokili na ye moko amisala ma ye moko basalela mutute asala conseiller te atapena administration moko songolo te ye moko doit incarner les 5 ministères na ye moko doit incarner ki bonzambe na ye na beli na sala ki mokili na ye na kombo na Yesu moko Yesu Kristo yanga na nzambe o kopela banzambe moko te nzambe biso obelela katango nyoso bututo mopokwa nzambe azali unique Dieu le créateur des cieux et la terre nzambe o Yesu Kristo l'homme de Galilée o nga azoteya na Bible oyo Bible zolo ba ete o nyoso apusana ka liboso na ye azwaki solution ndeko a 38 ans apusana ke pa na nzambe atako sport ba neko sila azomana ba bazolonga bazolo biko bazokende me ya vande ka na Fernanda moko afande ka na Fernanda moko ngana otala ndeko ndina vande na Fernanda pene ya maîtrise de soi. Il y a l'un des fruits de l'esprit. Avant de venir faire la maîtrise de soi. Parce qu'il y a la maîtrise de soi. Peut-être que le Seigneur Boson Gisanga, na umeli pe Boson Gisanga, banana ya kiso mutalina ndakaka, ngayo munazuri eta adindi. Nzamba lola azolo parce que ndeko ti ba goti kaye avant de venir parmi les 5 ministères nzambe, avant de venir na Feranda ozagia maîtrise de soi parmi les 5 ministères de Dieu. Alléluia. Yamuna ginde bala gina maîtrise de soi et ba kiete un jour Kolo akuta nanga un jour dans un espace na kota na mai pour na zolobiko ko te pa ina kolo ndeko na ngai mona que un jour espace ezali nzamba osala ka kuta na yo pour ojo solution na problème na yo to komi presque na suka maté na biso maté na tshela ki piscine ya Bethesda na piscine ya Bethesda makamoni bana osala makuna to kangi na bomo ina biso ezalaki piscine moko ezalaki kobikisa babeli ezalaki na piscine moko ezalaki na 5 véranda où je représentais les 5 ministères de Dieu ezalaki na piscine moko ezalaki na porte de brebis où doit bien la porte de l'église oyo bana nzambe nyonso banaye kokota oyo bato nyonso banaye kondima banaye kokota po bakende kozwa lobiko parce que bayebaki kuna solution ya problème nyonso eyali mpe mokolo na lisima wana ezalaki Yesu Kristo ye moko à la fois azokoma ma ange azotinda waningisa mai ye moko à la fois azokoma nkolo Yesu azotuna ndeko wana nasala na onini azojouer double rôle à la fois nkolo azalaka ye moko acteur metteur en scène ye moko mpe na kati ya opération parce que na nzambe aza na multi système na lolenge ya malamu ya kibonzambe na kombo na Yesu Kristo nzambe ayokaka bapriere ya bato ebele mbala moko. C'est ça qui est de la différence. Il y a un Nzambe où il y a ça qui est assez différent par exemple Nzambe jusqu'à 4 nations mokili oyo. On va penser à distraction ya vie. Nzambe va penser à espoir, espérance na vie, solution. Il y a pas problème nyonso. On va écouter de quoi 38 ans. Yé auto, yé koli na moment o, yé o pas penser à te liker na moment o, yé pas penser à solution na moment o. Au nom de Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus parce que vous allez na biso et bande ya prédication na biso to komi presque na suka o nyoso ki maté na nzambe na moment oyo amiso na kati na ye a comprendre été
par rapport à problème ya zanango nande quoi 38 ans na yebité ceux qui se comporter le lenge nini na yebité ndeko na ngai ceux se comporter le lenge nini de quoi se comporter qui na pour vivre na espoir de quoi se comporter qui un jour a osabi na problème na ye de quoi se comporter qui un jour nzamba lola opese solution so mona ki ndeko ba ke ko sundelo ba ndeko na ye ba tikiye yo ba ndeko ba sundola yo ba tchola yo soki nano ba sundoli yo te ye ba ete problème na one ekomi na suka te zo solution soki da bandi ko finga yo bandi ko tchola yo bandi ko lobona ba biloko moko boye ye ba ke ko sundola ma ekomi pembeni po nzamba kuta ono loka kutana ndeko a 38 ans haleluya to misonga kati na biso kati na moma oyo na oyo teyekoli liziba piscine ya Bethesda liziba eza mpona moto nyonso esengela asukula na liziba moto nyonso esengela akweya na liziba po ete ntango ya kobima problème oyo ka ederangeaka ye yango nde ezwa solution malembe keyebisi ke eutaki mpe ya kotikala libre mpe kini ekolata ye kaka nde bible ezoloba ete kolo ntango azokutana na moto vi na ye echangeaka ezalaka so lolenge ezalaki te. Merci na moma oyo nzambe oyo ozalaki na biso na mateya oyo ya piscine ya Bethesda nga nazwi part na ngai ndeko mosusu azwi part na ye mama oyo azwi part na ye mwana oyo azwi part na ye ndeko oyo azwi part na ye moto nyonso na liziba se trouve ka nde bible ba ete moto akokaza te moto nyonso ana baproblème esengi topusa na epai na nzambe ka nde bible ezoloba ete ye adécharge biso ndeko wana akendeki kovanda na veranda ya maîtrise de soi seulement révélation mpona kozwa solution kouta epai na ye esika yo ozali ozokanga miso na yo komizongisama kati na yo mizonga kati na yo par rapport ya maloba oyo toti koyoka na ntina na piscine de Bethesda occasion moko esalamaki feti moko ezalaki kote wana kolo mutu akreaki ne mpe ka occasion mo kolo akreaka bacirconstance mpo opusa na liboso na ye ye bapusa na liboso na yo mpo apesa solution ya problème na yo le créateur de circonstances positives na bomoi na biso baoyo tobelelaka ye c'est Yoshua Mashiach halleluya kala mingi azocrée circonstance moko eza positive mpo na yo mpo akuta wana apesa solution yo ozalaka na kondima zalaka na elikya problème na nga nani ekomi 38 ans te naa na kondima ete nkolo opesanga solution kolo aza na bapièce de rechange oyo nzoto na biso bato oyo nzambe moko te kati na se na mokili oyo aza nango tala nzambe ya lolenge boye tozokanga miso na biso na moma oyo toyoki maloba na nzambe toyoki ntina na piscine ya Bethesda moko na moko azwi part na ye moko na moko azwi part na ye oyo ezali maloba na nzambe moko na moko nzambe akutani na ye d'une tantôt d'une manière tantôt d'une autre kaka nde akutani na ndeko ya 38 ans kaka nde akutani na bandeko mosusu oyo bana kokota na liziba ozwa solution akutani na bandeko nyonso na lolenge moko te nzambe ya lola azala na ngai na yo esika ozwami tokangi miso na biso tozobondela nkolo na ntina na oyo toyoki na mateya na biso ya piscine ya Bethesda yo ozopusa na kaka liboso na nkolo ozotalisa nkolo problème na yo ozoloba kaka lolenge moto alobaki nkolo nalingi nabika nkolo nalingi nabala nkolo nalingi na voyager nkolo nalingi nazwa eloko moko songolo nkolo nalingi nazwa boye loba kaka direct ndenge ndeko alobaki epai na nkolo mpo ete nkolo apesa solution na problème na yo yo ozindi na liziba te yo ozwi ntango kozinda na liziba te yo ozwi mpena oyo ezali okozwa mpena solution oyo ezali spécialement lolenge ndeko azwaki yo okutana na nkolo ye moko nkolo akokreelo bacirconstance oyo positif o kaka akutanisa yo na ye mpo apesa solution na problème na yo tokangi miso miso esika tozwami nazobondela nkolo na bomoi parce nkolo nde aza solution makambo nyonso. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, allez, alléluia. Nous te louons, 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 nous te louons,
allez, alléluia, oza mokonzi, oza moko, oza solution, oza mo, solution bomo inabiso, oza mokonzi, allez, alléluia, oza guérison, oza guérison, kololondo, oza guérison, kololo, biko, allez, alléluia, toba te dikimia. Seigneur notre Dieu, nazana makamba koloba mi bale mi sato te nzamba lola. Kaka ningo révélé nga nazana mateya oya piscine Bethesda nkolo. Na yebete moto nyonso se disposa ki po yo kamaloba oyo. Oya pusani liboso na yo pour ko disposer temps na ye. Pour ko sacrifier temps na ye na moment oyo pota yo ka yo. Tika ete lobiko ya ndeko oyo asalaki 38 ans na maladie. Et là ta ye na moment oyo na kombo na Yesu Kristo. Kolo, yo kenaki tout pas na mama oyo. Atako, bato ba sundola kiye. Atako, bato ba chola kiye. Mais yo pikisa kiye. Olobi ete joie toko na yo telema kende. Doni ko lo ba ete moto akufa makolo. Po nini akoki ko se toko lo lenge nini. Soki moto nini akolo ba na soki za yo nzambe te. Po eba kete tango lo beka joie toko lo telema marché. Mbamo akolo na yo ki force mbamo pa telema ka kei. Ezaki na moto moto ko contester. Bato na mboka na balinga basali va contester. Pour mon aguette au bikisi moko na saba. Mais Bible ça va être nzambe na biso. Dans le maître ya saba. Nzambo motasali mikolo nyonso. Nzambo mutana pouvoir de mikolo nyonso na mikolo nyonso te. Parce que yende mokeli na mikolo nyonso. Quand Bible ça va être azam maître ya temps, mais circonstance. Kota la mokolote, kota la disposition na yote, kota les sikate, kola biksa la moto de sika nyonso ya lingi, kola pesa la solution à problème nyonso ya lingi, pe la mokolo nyonso ya lingi. Pe kola bagi na ndeko wana, lokolo biki, kende, kosala suma bete, po ete ya mabe eye na yote. Ta on kola lobine ka bon kola bungi. Mais quand on découvre que à quel côté en église pour que le bien ça sous ma bête et lui que le bien est banda ko sala malam banda ko sambela autrement pour le bien na ye tant que akuté na koloni tonga ayebisi ko songela susute pour être le pire et landayote bato balinga ba tuna ete nana bikise moko na saba ya lobi na yebite moto abikise na lobi na kaka jouer to kono hotelema kende pa bungi. C'est ça la réalité de l'Éternel. On va mettre la tête dans circonstance à bomo inabiso. Motakol na un intercalé, motakol na mimana ba logique moko boye, na na sale boye, na na bikiso na sale boye. Kolora okanga makamo ni se peut solution ezalate, yoso biki, pe ba mo sale loko mo na bomo inayo. Parce que kola za mettre la tête dans circonstance. Kaka nemo yoki malobo lelo, kaka no sur le biko lelo, quand no biki lelo, na yebete kolo. Processus ya guérison na yo e bandika siko nde ojumate ya oyo yo fandaka na kondima pe espoir ko la pêche solution na onine ya liba problème zo tumsa bomo na yo. Aujourd'hui une grâce particulière de konangai parce que yo ki mate ya oyo mopona lelo kolo a pêche solution na bomo na yo. Tika ete nzamba lola po apesa ka solution na bomo ya bato oyo azali nzambe oyo asimbaka mitema oyo sokisa mipota oyo atiaka pota oyo atiaka solution on pesaka ataka abandaka bapota mitema na biso azipaka bapota mitema na biso apesa biso solution pour nzamate ya piscine Bethesda. Tika ete nzamba lola abatela ngai na yo po ete abongisa sutambo mokolo mosusu tokuta na susu pona koyoka suma loba na nzambe po ete sunga ngai na yo na kombo na Yesu Kristo. Nzambo apesaka solution na problème nyonso somi bato. Nzambo apesaka solution na bapota nyonso na mitema pangusaka ngo miso na miso mai na miso pangusaka na miso pa bandaka bapota mitema na biso pona kopesa biso solution na kombo na Yesu Kristo pe na lisumi na molimo santo longa likona nyonso ndeto bondiri betolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Tika ete nzamba lola apambola biso abatela biso asunga biso na oyo nga na tei na oyo ezangi moko Saint-Esprit lokola asalaka continuité ya nyonso na bomoi na biso alandela bavi na bino mpe apesa bino solution na kombo na Yesu Kristu nde tobondeli boye. Amen. Botikala malamu nzamba abatela biso po tokuta nsu moko mosusu. Amen. Amen. Gloire à Jésus.